Soke Vandia. Nakangeli, nakangeli watate pa, wana shek na. Watate pa. Nakangeli ye wana talanga. Monya nakangeli oli ko fiyo basa nakangeli. Bonne santé avant tout côté l'actualité na biso. Ouais nga santé moi grippe bete nga. Njoka nakasaki corona. Njoka zaki règle. Oyebi ba règle muso ezalaka. Muso mona mutu alibele sui. Muso mona esali au moins fièvre miliyo. Lorsque tu as dit que tu bon, il faut régler. Na régler dans la moitié. Ah ça rablo, yo zoka qui vient dans la cam moitié. Dans la cam moitié na régler encore na ko bota. Na régler quand on ninga anocho régler sili, toka régler sili moni pe, c'est vraiment sili na bezaki ba règle so tout passer, muso ka sali bumo, muso ka katara mukombo. Ni mingi sala nga mutu, c'est la mutu za na sim. Mutu. Na mutu on est vimbe ça la passe moi passe là on suite atela ça bon bien atela mukongo bien ah wezani moi kosuko so ki makasi ah ezaki règle na ka c'est corona bangi singa pe le bilamba nyoso kala 63 baskets na zalaka kena 10 kenene loko tia non peut ça t'a dit basket ya solo penza toi t'appelles le colomo te mettre le rouet toi tindelenga on m'a dit que tu l'as haut ya sika eza sika mettre le rouet tu m'da elenga Cédric Mandem nana kela ngo chirikiti tu nana kena caleçon moko sengle moko polo moko mimi naza kando la tiboke sengle moko ndeka bona zaka na ba mbisi bona ba ta chiriki mbisi ayo kauka mbisi mo ba biloko nzambela ko ta chiriki mbiki eza reporter ndoina nga je m'appelle Kisinzo Tshisekedi Tshilombo Antoine kombo na nga ngwana ngana vota yo na mbula ngana vota yo na sela mama na propagande nga Kisinzora batutu bayebi nga mutu na yo président atolo bio na bisi ona taxi bazala 4 bazala boy président banda kutovanda kana babarumbu awa tambola omona ba mapango musulu upanga basandra na Dodoma bana 28 pounds soba to abima soba biso et ana mama banda kubusu na kinyawa okoti salon président ki somo 21 bato balaya na salon ndako musu na kini président bisaka ba 43 personnes bandako mususu ta bandako mususu pana ba rumbo na ba rai président ndako manchanje ebimisa chambre salon ya manchanje ebimisa ba 12 personnes na kati t'imagines osoko pato lobi boye bato bakanga maboye te so babi baladi wana e grave na Congo président niveau to kosila to sambela kaka eyate président okela biso ma président biloko ndenge emati papa na biso ngobila telema ezate ke so malade de biloko mata n'importe biloko emati ta sac à semulo to somba $20 papa ba $39 mauvais souvenir dans le monde de la musique quand on a les pas fallu. Mauvais souvenir pourquoi? Parce que les lots peut tout moni to le belango pe non moi muke to moni so to bito landa bato beta to le lo ke ngala sali promotion pour na fali so to bito lukamna bato basala promotion pour na fali tanga sala inano fali obiso so ebi le loté na ba droit chemin to mona Kisinzora mtasala promotion à droit chemin mais les lots yo Kisinzora tant so za rejeté pas fali. Bon, son abi mauvais souvenir ezali na sali musala makasi. Nasali musala makasi nazaki na mutu kate fala bimaki sika esenge fo link sabato to chemin ouais nasali effort na mbongo na ngai moko ya poche po ba teva kinyo yebi to futaka soki karibu va reto futa soki na ba RTVS ba sirona ba Mirador fo sala playback o link sabato entente ni ba tava dimanche na ndako dona saki pena effort moko et ko sala action na bi mauvais souvenir na ne fala tinanga prison. Vous comprenez? Bonjour, bonsoir Nabalandinho sur Sarato la TV. Balobi lelo et mabe. En tout cas, un grand merci Nabino Batu Bokozo occasion Rolanda émission Nabiso analysons tous ensemble na Sarato la votre animatrice des émissions en ligne. En tout cas, sans plus tarder, aujourd'hui je vais recevoir pour vous Naibité Yenabenga plus que star.
Plus que star, avant de présenter Bino invité Langai, je vais commencer à remercier mon Dieu. Je remercie mon mari Diego Milito, la famille Tola, ma belle famille. Amélia Moeba Motema Orlando Domingos, Balobi, la sponsor officielle, maman Michelina Azuka, maman Michelina Store, boutique Michelina Store. Na papa nanga oncle Oscar Leta, na Mushinda. Et David Menga, Fongole Labiso Plateau. Na présenté invité nanga. Là, je reçois pour vous Kissinjora. Je dis bonjour Kissinjora. Bonjour Sarah Nelson, on a plaisir au sein de l'émission Carlo Wapi. Naïvisio. Au bois qui s'anga. Naïvisio. Au Tigilanka, Baken, Piana, Badorkas, Baleketu, Banani, vraiment invité. Nzora bena famille. Faut yaka. Kamato, non, toi, maison, mon relati. Faut yaka. Bonjour, on va tout bonjour, on a biso. Na Tola TV. Sarah Tola TV. Sarah Tola TV. Donc, mon gars, Sarah Tola TV, on a. Debolandi biso. Nabi que coronavirus ezali malade ça m'a bien makasi. Ouais. So tu n'oka nzema wata coronavirus sili non. Ah. Ezo ote. Wana neti bande moni. Surtout nzema ngala ngala mingi. Ah Willy, ah etoka nasengi pardon. Kosala bongote. Mimi nasengi pardon corona. Corona pardon nasengi pardon. Na kichasa tener de cette pardon. Omboka nzamba vandaka kwa. En tout cas nzambe na ngai nazo sambela. Nazo senga ka président de la République papa Fati afongola l'église pardon. Malade eza diabolique. Diabolique esenga ba prière. Papa esenga ba prière soto sangani pato sangani ba musulman. Bima bakimbangiste ba protestant. Catholique to sangani biso to ba binzambi. To sambela chaque jour. Te nzamba koyo kapo malade ya boye comme le bato babimati lokola guerre na Europe, lokola guerre na Amérique, lokola guerre na Asie. En tout cas nzambe muta musko na mitio akomotela pays na bango, akomotela kana bango. Ngapena pona nzambe batela ba Congolais ya RDC. Au baza partout na Europe. Et surtout ba petit peuple parce que nous sommes mbongo aloso ezali, mais batunsu na minute bata na mbongo alipate. Mbongo alipate en tout cas batela bango vraiment. Malade vraiment eleka vraiment. Ça m'a kama mindele mama biso te pardon. En tout cas, merci beaucoup Kissinjora. Bonne santé. Avant tout côté en actualité na biso. Ouais, nga santé moi grippe bétenga. Njoka na kasaki corona. Njoka zaki règle. Oui, ba règle monsieur ezalaka. Monsieur mona mutu alibele sui. Monsieur mona esali au moins fièvre miliyo. Lorsque tu as mutu alibele sui tena. Bon, yo pour régler. Na régler tena zala moi site. Ah Sarah bro, yo zoka qui vient dans la ka moi c'est. Nalaka moi si na règle ko na ko bota. Na règle ka no moninga anocho règle sili toka règle sili moni pe fièvre mo sili na bezaki ba règle so mutu pasi muso ka sali bumu muso ka kataka mukongo. Nini mingi sala nga mutu, c'est la mutu zana si mutu. Na mutu wana na mutu omone vimbe sala pasi. Moi pasi. Etela mutu suite. Atela sali bumu bien. Atela mukongo bien. Ah. Ozani ni mo ba kosuko soki makasi ezalaki règle nakasa corona bangisinga mpe en tout cas Kissinjora tokotana na actualité mais enfin tokota na actualité na makambo nyonso ezoleka na mboka na biso mpe na mboka ya libanda ya mikili ya poto Kissinjora bato balingi bayeba Kissinjora encore eza mbala liboso nayambela bino Kissinjora na émission ya Sarah Tola ouais Kissinjora bato balingi bayeba parcours na yo parce que nga nayebi otravaille na bagrand artiste ya mboka na biso et omeka koexplike bafanatique na yo na baabonné ya Sarah Tola TV Kissinjora parcours na yo carrière na yo otravaillaki na banani. En tout cas, merci beaucoup Sarah Tola, la question est à sauter. Au pato ça l'émission, on va tout ça na Teva Kichasa. Pour émission internet tu vas kamba moko. Kissinjora, kuna, on m'a kakino konja, a fini le la congolaise mtobela na ya. Te, ça rappelle moi boy. Ngama Kissinjora na za mwana Gombe, na vendu dans avec commerçant numéro 4. Ko on a so o abota ba papa biso azaki mu Congo. No ke no ba partout mon ya so wa mu 4. Azaki mu Congo balaka muluba. To botami wana Gombe to wana. Na nettoyer ana sombi lupango nga maki Kissinjora na zabo na koli mingi na barumu na koli sportif ba la sanga na TV na 86 87 88 89 pecha mukila saka putsa vélo ba la sanga na télévision na barumu ba nga star si le tika bana barumu ba nga ka star so le ka star américain ba nga kutu star américain le onde comme leader américain ba papa kapuka ngoi pe sona ba kufa ba yebi na RTNC
po ba cassette yango eza kuna loka ba parents yango saka souté makambo koma ba monde évolué donc na sali kache pa alléluia professeur alléluia allez so tambo na ngama sima la bible alléluia amen alléluia amen la sali judo na Saint Paul ngama na sala ma judo et puis na sali boxe ngama ancien boxeur nena la kapena ancien boxeur bien jour et pas venanga comme lieu na routine et machine absa bien vie Jibril na pese mbote na Paris wana na sali pena boxe nga pena boxe ngama di coffee na ngama ko na yebiso evandi encore ya munene wana kangeli soke vandia na kangeli wata te pa wana chéri wata te pa na kangeli ye wana otalanga munya na kangeli oli ko fiyo ko sala kangeli Diego minute yete ye ko tuna lo ba Diego so na ngama bali na yo e biso ngo deva yo za aso na ngana ndako na tiriki soto kei poto na biso wata pardon o tangana baba cité ngano la na Diego na sta biso yo baba yo za chambre na hotel ki sinjora chambre moko ngamo kasi eza chambre ngo de personne te yo kolala yo na ba voyage za te yo ba ko chao na ba fille te ba ko chao pe na ba garçon te yo ni ka uzana Diego ndeni ke ba chana Diego pa tunani nini ba chana Diego lo ngane kala so te ko sangelo te ya solo o lo ngane kala so te sangelo te abalo la ngane ngene abalo sala ngama basalte ndeni asangelo te bo basala ngondeni yo pesu asala ngate ba ka somo ota ba mbinga mo kelele wana na ba lo kala so ndeni en tout cas vous comprenez toza ki sinjora ata mo na sisi wana na tiki mama sport na kota na monde musical ezaki nde grand frère na pauvre baba persona ye mutu tanga ke sa test na 94 na quartier la terre sa test ko fa suye biso ko te wana ko na ba 97 ba 98 ba 99 so ba ke mission na pena ke mission mo pa akisi ko zolo ba bia ba leki ko zolo ba bia so ko ke mission bo zakana na nde pe na ba ne ko lo ba tilelo ko fi ba na edenga trop et on te faut bon chose va faut ça sourire ko batte ko fando kanga mo fimba ni ba fimba na TVT ba fimba na mikote ko fi papa sala sala epela merci après wana na ina BCBG pa shibe piana vraiment ça qui musala ma kitoko to zaki ngai musaka rozengandu na ni o musatira na poto wana nani comment kiminga blaze élément ma to ça musala so ma kitoko après wana fallait ko sala droit chemin et sengina sungae talelo parcours na ngai wana na ye et pas echomo soni echomo collège de noble passe pas na ki na ko bonga pa na musique pa via respecter musala na so menga 10 pa $12,000 personnel mon grand frère salaire bien nazala bien vraiment ba parcours na vraiment wana mais mauvais souvenir na monde de musique quand na l'équipe pas fallu mauvais souvenir pourquoi parce que les lots peut to moni to lo belango pe no moi muke to moni so to bito landa bato beta to lo lelo ke ngala sali promotion pour na fali so to bito lukamda bato basala promotion pour na fali tanga sala inano fali obiso so ebi le loté na ba droit chemin to mona kisinjora mtasala promotion à droit chemin mais les lots yo kisinjora tom so za rejeté pas fali bon son abi mauvais souvenir ezali na sali musala makasi nasali musala makasi nazaki na mutuka te fala bimaki sika esenge fo olingisa bato to chemin nasali effort na mbongo na ngai moko ya poche po bateva kini yebi to futaka soki karibu vareto ko futa so okena ba RTVS ba sirona ba Mirador fo sala playback o olingisa bato entente bato va dimanche na ndako do nasaki pena effort moko eyaki ko sala action na bi mauvais souvenir na ne fala tina na prison ozo comprendre na nyonso nasalaki ata likambo ezalaki ya kotimabe ngalo oso tokabwana fali na coba wana émission moko nayebi te so bato bakendaki te kuna basitio peut-être makasi te ande bato bacomprendre nga azali na fali bien bayelanga grand frère babia na ba 4 du matin babela makasi mpe asona mofie nakoba makambo ete via sakufa mais ezaka masolo eza histoire basangea te se ona vie nanga omela biloko mabe balinga babia azokopema te na ba 5h30 ba bébé na liliki na lokoza mbongo te komela kofi lo mide message na komeli kofi message kofi abenga ya kobenga na 7h kisi nzoko na lamu wala la zaka na ngai pa ya fali kisi nzoko na lamu ki na moni message no pona babia
boya na kosala namoni mpe nde kofi alobaka na biso respect na bata kofi pardon nde fala alobaka na biso ke respect na mokonzi soki oleki na télévision bofingaka kofi te bokretiaka kofi te wana zevi asali ngai nzora pardon soki esimbi te nakozongana mpe quartier nakeli ko tosala tokretiana so mpe kofi te namoni bon mpona benga so fali ye mpe alobaka eza yango elango groupe mode d'accompagnement babiso te tozotravaille kaka bon namoni mpe bon nakobenga mpe ni eza na makambo ya kofi nake na badia tobele ngai grand frère na ngana cancer kofi eza mpe ka ya urgence epe ka urgence sara nde kotanga eza bie bajournaliste ebele bayaka mayaka te bakokoloba boye te ka nini urgence kofi atang ti tobima yaya kofi mpe fo serona $500 ya atotanga komba fali te eloko te azogangelaka bagrand frère na bagrand sœur mwana mobali aza moyimbi monene kwamba otiki boye bino famille ndenge nini ya kosunga bino babe mama emosi babe mama kila tosongi ndoki moko azalaki wana na lupango ya kofi amonaki nga abengi fali te bedi badiata abenga bango ndeko tozawa kisinjoka aza awa nakamutu baverifiaka namulaka mbala moko bobokaki esabenga okisinjora vie nanga lm Lucien Mukengedi LM mon grand frère propre nabi ke coronavirus bovaya na palais azawa bazu batini besengande ke na mon frère otaso ki sinjora aza besengande pe yanke pe na mon frère atuni ba masala ba obale wana o basaka pa profiter sinjora aza ki sinjora baza ki abaki na babia na mo basaba kindaki confirmation babi azalaki yaya nabenga fali ayambanga te nabenga oyo ayambanga te nasala boye bayambanga te si lelo taka fali ayambanga te ti lelo activation wana mama botanga na kokosana na totala moi makasi problème mosusu te nabenga bobo kakese abikuna mama yindi nabimakadia nakepa kofi ngai na trahir ngai boye yobi kaka ba président so Congo ba bakolo bakesa ba kaka litoi moko sauf wata ka litoi moko te te wata ka ba tunyo so na ba ba la team no sa te ba wata yo ka mutu ayo ki yo lo ba yo ba yo ato pesele li rapport a olio kaka ya yo te na ninge ba longola nga mais lelo sa rato la tuna ngani et comment passion na fandi et dit ba dia ta concert fiko ko fi ba benga kakadia mukila mystique lelo o fali na kofi c'est ça o elekela nga concert mo kofi tu na rentrana na zaki no ta pe o muto be tana podi mo fali na kofi ngako na rappeler anniversaire à quartier latin invité spécial yaki fali pupa ngai na pasoni o bi la vie ya Sarah to ba vérité hein mutu nyoso sala ka musala pour sa bénéfice c'est ça na sala ka droit chemin na bimisaka énergie na nga il faut efutanga na salaka po efutanga na ebeka falala kanga ba voyage belé njoka totama no partout sur le monde ba poto no pelo ba jipi no sala mebele o sala linga oyo okoka ko sala mutu yo sazora le foot le futa na musala na motoki na ngava na kende po kombeza ki makata fala bi sito chemin ngava na kende télévision na assemblée la no menga sara assemblée la makasi na assemblée na catholique et pas bien biso igen domicile no mena pese moto ngana otsa fali na mabolongo no what s'appelle bon mama Maria yo ngana otsa fali na mabondeli trois chemins banguna bakota te tokende liboso eloko na sosali ya sika nga assemblée prière wa do semana ekende ngaki sinjo babengana nga ndengo na tilelo na bénéfice et ça na nga pasi lelo bon pasi na biso bisengo ba keni piana banana boduga ba edi badiata mais on se retrouve à la prison d'Engini na se retrouve na prison ka bémission na sur internet yanga na finga fali tene bokecha finga fali ya ba injire ezali ba injire ezali o ba finga fali ya somo pendant que pendant o za parent boko sale boyete mais ngai na kenda prison makala ngana va na parler ba singa mbile elukanga déjà ba tabese beje o balai pa jiba linga ma mukulu te banyalenga ba sa jiba tiba mbila bakanga elo mo bolo baki na TV na émission bu mamo na kochisa na kimi na beka ke sibe alusanga na wana gere zaki jibe quartier latin ngana muta kofi eta longe pa kofi eta longe pa fali na si kofi vie nga ba bengani nga pona yo ba longo nga pona yake
bongo ese nini yo ke mama ba bietso ah fali nini ngabi fianga azonga azwanga Kofi azwanga ba 2014 wana ke nanga Angola kokena ke nanga Angola bona yebo ba nakuta ba musaka ba rocher ngandu ba bongisi bopema na TV bazo finga Kofi bola vie bola ndoki vie bola boye vie bola ngabite ba kosakana na Kofi no mbuta prêtre alina koti bitumomba la moko la benye Kofi na bivia na mayindia wa attaquer na bandi ko attaquer o ngana lobaki je vais encore supporter ah encore supporter on ngana beta ka bombe un contre tous et combien ko kanisa tant baba finge Kofi bola Kofi viola ka batu yanga ke ko tote Kofi kanisa mutu te to ngana beta ke lo comme na lo bati flash kaka dans la beta ke lo machine absaboy vraiment Vela kapska panga la boya la malaros motema liseti lokange Arsène Itoya les jeunes millionnaires Arsène Itoya na ebisio mbile komi na biki Kofi fienge yidi ba lukanga Kofi habité zo numéro benga mettre na toni mwa bana pese mbote mota mael boke na parquet boye beloko pour Kofi amta mael binga monye loko boye fiki pour la grave exact ya to kompe na parquet ba super obi mission le frère ça la kababa kama isoro ba faire ba parler batala rapper ça ba ngoma bien obi le comme na parquet so ba tchenga vidéo oya on a fini JB to tele vidéo na avocat to ni moi ba amayele au final ba yo le belo ma c'est tele vidéo a mon injilité to ni mon papa ebisi nyoso to kisi nyoka so lo ba na mwana nga injilité exact papa injil ezali Tiki biso babita ki sino kene nazo bima kaka na escalier à parquet à Gombe beko oh toni mo babi na stop mame yindi babengi toni pembe otaza dossier musuku na nani ofali njoka bambila bazako lukanga wana ezali na bambila JBT ya jibe kutu te sibe dossier zaki mesi batine na mbila te apesa neka plainte ndeno yebi Sarah on va ile il faut que ça émission chaque jour Sarah si ba pesa neka plainte fait kiss c'est no ka plainte mo ka bo accordé bambonga makolote eloko te njoka bambilo balo lukanga na ba 30 soda nini j'ai rien fallu bon pour mettre te coach même vidéo wana kaka et puis ça m'a dit le kamba na tala un jour na finga fallu exact ce qu'on est baraté pour na bagaka fallu soki ozoko tela kaka jibe yo za mwana Kofi yo za mwana soko tela JBT so saka na robeta na mwelo ka na loba na kabo na loba na ngabongo ba peso na ba parquet ba piri biso ba bazala kiti bina timakala ka fois no catch na iba ki bututu na loka sport elba ngelo kwa gravité ye on so parquet na ba piri fe na nyo so na parquet ba vie na biso yaki njora ndezana mutu ana bika fo kenda yo zaka ba solo kana bata parquet ka ba fongolinga ngabia OK premier na ngote ya ebimisa ngama ya miso na lela tano matala kara parquet ya prison na ta parquet pendant prison na moni grâce na landa ninga lena mabele na moni ma fille mwana nga mwasi ya liboso ndenga zolela na moni papa bana na nga telemi aolela kana komba fali ye pepo ba lopesa ba bon on est sur la transporter na ke émission ya pour prochaine alors aider makasi po ya fana fali ya liwa ni nga fali makasi alela msoso ake ba kopi na uti ba ngamna ye Christine bakisa pona ba zoma 50 ba promotion no sala wani no sika to puis petit na so bicap o fala za kwana pale bi na ya sala nga basi tout ça ça ko ka kotina nga prison te ya tout ko sabe bolama mutu za bien na mokili tout quand ça bolama mutu fondation Joël Million excellence million ya yo ngwana fondation Solo Feman na acha Maroc wana yo yebi papa na Ritz Rodrigue petit sœur propre il passe vient jour na acha Maroc wana njora de Carole njora de maîtresse jido kacha solo quoi na pesi mbote wana ma fille Francis ma fille coiffure na Orléans pichu base tout quand ça bolama ça la bien
tokanisaka bolamu fale talata nyonso na sala te mais andimana na la place amate so muta tino na prison alingi yo te surtout ba prison so ya ba Afrique ya Afrique pe ya nini ya Afrique ya RDC ola o bala musanga na 5h o kisinjo kana ozana fo pepanier na sa petite wana ko sakana nga te nga bana yanga na sumbi nga bana ye prison na sumbi na yaki na butu na koma ya 19h o njoro ya mibe kwa prison fo pepanier ngane sko débat ma directeur ma ba gouverneur a prison bazanga raté na tonga na za koleka amoni biso akisinjo nini ngabi vie nga bana ya na sumbita ayo pe sanga banye bonde fo mo sko nyango ba lo balanga na pepa saka tolo ko kufa solo no yebeta o baso ba pe fo me ma 30 kanti ba mo gouverneur a prison vient pas kufa kala mingi te abi ya za star e kamini alo bana na libanda ke aba même ça ba tu banye yebo sim saka ba kamana te bo kombisa ke te banye wana yete en tout cas na Felista Kofi Olomide Bunda popo bango pena bata fali balinga pena beta ta ba deza ta condamné donc au kamba mais ça la nga passer na bolamu na sela fali ata moko te azomisa ata merci na ye ati azwanga prison ata peut-être muto na otinde za kisinjora muto na ofutela mbongo za kisinjora to taka ba bolamu ya bato bafingaka mabe na poto nayebite na poto kutu ezaka mboka lu ezali mboka pena lwa pena badroit pena evanda kuna opena bato bafingaka kuna ya soko boketi pena bimisaka bamo mosusu afingelaka fali namonaka baa na poto wana bakanisaka te esalanga pasi moko nani nasala 2 jours Kofi ya binjo abima ngana mopao songa mbeli babetaka likofi te ya nasala 2 jours sala 2 jours Kofi ya benya likolo batali do songa babi oza dosa ba dosa bina musique mais ça monte moi ça za ko fâcher ko na musique tonga na bofinga la finga na bongo ça kenda bongo kenda bongo donc en tout cas mamelika yango wana bon et lelo ba retenir Kisinjo a leader Kisinjo a porte-parole ouais naza leader na groupe na salama groupe na ba jeune to sali album na so détermination mais naza ce qu'on a la team wata donc oza leader na kwa na yo yalo mutu à l'hôpital na ye yalo tozo rende zara ngaliema ba docteur ngaliema ba sala pe ba privé na bango voilà neti nga pena suko pena na fani sina makambu na wata na ngai no marketing ya wata ma munyoso ngala zawa mais ba pe ko na privé na yo mo na mona privé na nga na groupe na ngai voilà donc en tout cas na souffrir na musique na biso to la pour la musique à kala to ala ko futa maté les arabes sont porter parole na ba musicien mingi to c'est la ka poto et ala ka poto yo mo bunda na nyaso on va baba 4 ba 5 ans na BCBG Roger Nduka kenda yo musaka bo kenda mais c'est pour ça akoma kenda ba forma poto ka ye moko quartier la tête kenda la poto après combien d'années na banya mon musique 2020 lelo esenga neka wata sala mouvement pour ngana ke mona poto soko poto ni no kende poto ya Turki tokoma wana Kisinjora bato baolanda biso na pesi silence d'or bambote Kisinjora yo badaolela sara Kisinjora wana silence d'or ya Turki te aoya mais aoya nde nini Turki bon on a malade eza na monde entier donc na profiter pe na pesa Amelia moi babambote Amelia Kisinjora yo bakisaka to la foya mbaka Kisinjora héritier kiaba motema ya chéri o na pesi bambote Kisinjora lelo yo malade ekoteli biso na mboka na monde mobimba na kombo ya COVID-19 parce que tolingo tanga kombo nango te parce que bazo blokaka biso soko tali kombo nango to ba bloquer vidéo COVID-19 ekoti na monde entier et bah prendre biso pe koti na Kinshasa balobi to vivre en mode confinement yo zo vivre ndenge nini parce que za na bato mosusu oyo avivaka na taux du jour la plupart bato bavivaka mingi na taux du jour mais lelo babi en mode confinement musala te eloko te nini te yo ozwi yango ndenge nini puis yo zo vivre ndenge nini ouais en tout cas merci beaucoup surtout on a pays Afrique par rapport à pays Europe Amérique tout le monde qui est Macron tant aleki alobi que mai courant gaz ndaku bato bazo bafutelaka o batamisala quoi
bafuta te bon eza passe na bapays na biso Afrique naosambela nzambe maladi wana ndeka olobi totanga te ekomaka te so ekomi na Afrique ya passe surtout Afrique nini nga naoloba ya RDC sur 100% 99% de vivanateur du jour nga na kinoise na congolaise na botami na Kinshasa na koye na Kinshasa moto akospike nga asa te awa depuis mobutu akenda bacompagnie esalaka lisusu te osilisi classe cabine na coin ochangeaka otekaka bamega otekaka baunité ochangeaka la osilisi classe kota zandu chaye osilisi classe coopéré osilisi classe na campus na université nyonso to osilisi yaka na ville tekaka te batelefone donc tekaka te lamba nde bakoma osimba wana 100% 99%. Nga nandi présent na biso nga na osengaka na présent na biso eloko liboso atika no bosamba atika basali ya nzambe tosambela oza madimo eza nango diabolike eza nango teke ndenge azolobake basanga na 20 personnes zandu bato ebele président de la république Faci ndoyi na nga je m'appelle Kisi Nzoka Tshisekedi Tshilombo Antoine kombo na nga yango wana nga na vota yo na mbula nga na vota yo na sela mama na propagande nga Kisi Nzoka bato tu bayebi nga mutu na yo président atolobi o na bisi o na taxi bazala 4 bazala boye président bandako tovandaka na babarumbu awa tambola omona bamapango mosulu upanga basandra na Dodoma bana 28 pounds so bato abima so babiso eyana bandako mosusu na kinyawa okoti salon président okisomo 21 bato balaya na salon ndako mosusu na kini président bisaka ba 43 personnes bandako mosusu otapa ndako mosusu mpona babarumbu na barai président ndako ya manjanje ebimisa ya chambre salon ya manjanje ebimisa ba 12 personnes na kati t'imagines osoko pato lobi boye bato bakangama boye te so babi baladi wana eya grave na Congo président niveau tokosila tosambela kaka eya te président okela biso ma président biloko ndenge emati papa na biso ngobila telema eza teke so malade eza biloko emata n'importe biloko emati te saki ya semulo tosombaka $20 papa ba $39 ngobila telema papa na biso gouverneur ya ville ya Kinshasa papa toyebi ke malade ezali papa nga na osenga papa yebisa mpe bacompagnie bato oyo bamagasin balibane batutu ya baboite bafuta batravaille bafuta bango te ekomi kaka so motravailleur aye présence alobaka mosala eza te okende ti motu yoke esenga bana banyonga bato babisa bo bafuta bato papa bato bazolela papa bato bazolela na kombono papa na komba gouverneur ya ville ya Kinshasa papa bana kini baza koye bafuti bato te bino bozuka mibeko tofana na bandako bato basala te bapatron baprofite bapatron papa baprofite gouverneur aloba gouverneur ya ville ya Kinshasa aloba omatisi biloko te mais papa awa na kini nde tozalaka boye ekoya kotikala ba $35 papa ekoya kotikala awa na kini etikala bongo papa saki ya makala tosomaka $20 na kini na bautaka bakongo tosoma yango ba 33 000 oyo libongo ezalaka nango ba 18 000 papa ekomi ba 50 000 ekoya kotikala bongo gouverneur ya Kinshasa telema crise eza makasi pasi eza makasi bida lui tosomaka ba 14 000 francs ekomi ba 31 000 ekusuku ba $20 bato ateka ndenge balingi moto akontole bango aza te mpo yo ndenge olobeka moto avana na ndako tongo banga biso atoyebi te bato babiva mpe bana lare te mibali na so bazonga na bandako bana bambongo te bana biloko te donc en tout cas papa asala aprotégeka biso bana. Merci beaucoup Kisi Nzoka. Question moko euti na Paris et pas bien nangaki Roger Matondo abisaka tola yebisa Kisi Nzoka nga bina nalingaki trop et puis asalaka boulot na ye makasi et puis aza makasi na promotion mais ndeni nazokoka kosala promotion mpona mwana ya babia te. Mon fils presse bon presse nga nazalaka na groupe nayebisaki musique congolaise ya passe musique congolaise faut yebana nano tovanda mama nemo alongola ye balinga taza pembeni na bango toza na biso bien kulelo ne on est tosala émission tuna wanyina okepa mani ke mtu mwatinda ke 50 ya bapia na 20 bapesi na wose ne sala anaki
moninga mais ça va pas gito ça mais babiki na poto batu na poto peso sala même na téléphone bata poto bi système wo c'est la téléphone ça et ça kitoko tieka ko suna yo osina okofula muto osala muto promotion soko pembe na bango bango sama na wana ndenge na bango en tout cas mon fils n'a pas ça ba bonne chance ouais viens na ngaki Roger Matondo je crois aussi réponse na yo et kisinjora toko tapenda sigo na actualité na poto ouais toko tapenda na poto po karo na mais moi za karo bata poto mais bakoti sa ona kati kisinjora ken mpiana auti poto alobi yo za jalouse ya poto na ye parce que yo travaille na fali atikala o mema wata voyage moko te poto na ye komosala o motema mabe yango wana omoni omemi libabe epa héritier watanabe korone ye moye bakende activité eza te ngala mino libabe te nomona kene tala kene ta poto auti ayaka na tentire rouge na moto nga na tia na ba 2002 ba 2001 batentire rouge na moto kene ane loko te ayena ngaki sito so azali na Paris lelo na scandale deux jours asaki na Bruxelles nga 80 basket 8 jours ya na Paris na Panama oya sa na Panama ngaki signora na ebite so ngana na avec mon ya basket ya bilamba autre nous poto ya passe poto ya passe poto ya nzala okena na boduka te muto make fali te nzoka sule po sule la patron sule za na mbongo sule za na mbongo ngana bi sule tant za na to chemin fali a soutenir fali makasa pe ça pe moi ba mike kende bo sala bo sule patron sule ko maman 10 personnes poto muta sa ile voyage journée fali te c'est pas ni pas uti poto fali pe 700 francs na ke pana ta parfois pe singaité na suna ke poto na wata poto chiki ota ngata $5,000 na poche po abuso ba kili wata pesa yikena lela ka tika boye na musa tu basala kama soke lote wale la soke lote azoke loroni azoke quel on mascara azoke loroni poto ko basi batika kina bango yesa tikala kina ye asa tikala kina ye sula okay ya mawa yake poto amone na farina suka sima komata balanda ki ata na $1,000 na poche ngapa na uti voyage na wata bena na bana na para na tiba simen mbala birode na tiba mashida afsa kapuluta vraiment na ya pane lote wata tika biso ndengwana aine lote kena lo balangani ake pota pasi ya pasi ay kutu na maladi ya solo ana aina maladi je pesa maladi wata batutu na tejo na batutu bazaina na bexi bana corona odi koma to tanga kutu bato bana maladi kaka bana maladi na ebite so yango naza maladi maladi ya kolo bana ngate ngaso na obela lelo so na bengi wata je suis malade mbala moko ngoma oya watina ngono hôpital pona ebike mutu azakana ngai ya lela na panza bango suko po yiso ma loba te no panza lela trop alobaka trop atanga makambo ngana mutu alibabe te biso eza ne maladi eye et puis concert eza annulé te concert eza reporté ardi tubi l'homme sage oyebi masana ngai Claude Boucherie masana ngai mundele français yebi tekelaka bato biloko bala Clarisse Muyembe mama Fatima mama Beton eza nde likambo nde maladi eye concert ezali reporté eza annulé te reporté so makambo esili nango arsène mito yayebi déjà millionnaire pe bienvenue makanga on moyen à fixer date misusu toza na biso très bien bango batembasa na tiki babaki me bakangi ba frontière nie malade eza bo atapo tokokende lelo mais tobeta concert c'est ça bon banda tovana na palais ta wata très fort na biso ya ken pe na ngana tozali on comprendre ba ke wata ne makam ponga 10 jours pa moso asaki na wata ba bo sentir na ki kena na valise moko bwana ba voyage belé chiko baba timota ba voyage za Canada bosana non ke su Canada photo Canada oboyo yebite ngana yedi api iri sake France azana na minute azana Canada wata Canada na minute mais il faut que Canada du chouche yose banu ba voyage ezate umela seko na seko vanda na yo whatever tala yana souffre la musique fala mais mangate ko fami mangate siba mais ngate chika wata to ko ke ba poto ya to ke su Canada na Canada eze bele peka Canada nani nango sute ya Canada te nani to so ni s'appelle double zénith nani zénith to beta pe zénith non que su poto ya France
Bon, yo yebi na ote. Mais je me demande ça ba voyage belé yebi en ote. Tasi to keke. Afrique pour trop temps en ote. Mais na otanga loka o ezaki Europe, États-Unis, ba voyage wana tout ya libana. Donc na plaisir. Nyonso eza na kati. Ngaka mgoto voyager lelo bilamba nyonso kala. 63 baskets nazalaka kena sur 10. Kena ne loko non peut s'attendre basket. Ya solo penza. Toi t'appelles le colomo te mettre le rouet toi tindelenga. O moni kati na o. Ya sika. Eza sika mettre le rouet tumda. Elle nga Cédric Mandem. Na kela ngo chirikiti. Tu na kena caleçon moko single moko polo moko. Moni naza. Kando la tiboke. Single moko. Ndeka bona zaka na ba mbisi bona ba ta chiriki mbisi. Ayo kauka. Mbisi mo ba biloko. Nzambela ko ta chiriki mbiki. Eza reporter. Ici je tala bongo Karine Mokonzi a sali vidéo moko azofinga Loris la congolaise ninga zobela. Et réaction na ekoza nini parce que Loris la congolaise aza mbiaka ya poto, aza ser moko asolaka bien. Et comment na lelo aza ta musu malade Karine Mokonzi abandi kofinga ye, azoloba n'importe quoi sur ye. Entre temps azobosana ke ye aza na poto bakosala pe mabe na part à Loris la congolaise. Tant que azomona ngo eza base pour asila déjà. Asala nzembo ya mabe ebeta te même na poto ebeta te mais c'est le remonte mamusu mabe tala omoni so mabe leki nzambe aza nzambe aso omoni Loris la congolaise c'est ma copine sur qui nazara na ye za congolais ya Brazza aza congolais ya awa OK Brazza mwana banda kin aza famille biso eza pasi na peut Sarah Tolande Sarah Tolande eza même makambo ya kotanga po ba classe obino botangi bakarim bakomate bakomate ato soane bembe ya Evelyn muto ala morgue ya muto sana ebi maman na Evelyn nga lelo et puis masa na sana nkuma aza bien te le reste congolaise muninga za malade alo ba le reste congolaise aza ko libange pa na ye car libango c'est ça la muto nini nga na bi le reste congolaise nga mona senga ami amna ba komi le reste congolaise Michel na mono bayamba te toi aboka te na papa wemba ba kufi ba wera manani na senga mi Karine banga mokili et puis banga makambo ba ko banga yo na bi banga makambo na fulo te pona ko fulo pete okozo video mo ko le banga na senga ko pardon na ko senga pardon ndako na ba na ko senga pardon si balakisa nga minduki OK sinjo ka publier ba collection na ngai na pon na alaka bo kange bo baneka asenga pardon ba 500 pardon na makasi video na ya che partout ba changa minduki na makangu ne na gouvernement tuko leka suko to company état de droit mbalo makamona et go salama di société azamona mabe atika biso ba camarade à Loris la congolaise tozana passe tozana souci à Loris malolo nzamba batelo vraiment I love you na ninga ko mingi baba kazala ki boye mais abaluki déjà ça va déjà Nolan Domba c'est monté madiko ba afima ya mon frère chéri Jules Florine na mwana Jos na Liona Lulu kanga le vieux kundulu ezi karugo le sara biso ali bola mo konja Dijon à l'infini ni vrai chéri à l'infini ni vrai chéri à l'infini ni vrai chéri maître Lulu à l'infini ni vrai chéri non vrai chéri azala kitoko en tout cas Kisinjora comme na souka émission na biso mais merci beaucoup tout monde qui était parce que tout monde fallait poupa ouais tout monde fallait poupa a lancé appel na bandeko nyonso to bakenda kotika ba musicien batambo tout a moni ki aza la possibilité à ko aider ba congolais a kende ko contacter a contacter bureau na ya fondation Fali Poupa ya victime ya ba orphelin kotika quelque chose pour ba luka moyen ba nourrir ba petit peuple oui biso ko lingoka kabaka na ndenge no moko Cristiano Ronaldo a chopé 5 millions. A chopé un hôtel, il a chopé un malade. A bien un Messi, a bien un Neymar. Parce que parce que nous kabaka na ndenge no moko na gouvernement pour na bato bazobela bato bana ba problème pa fa na bandako. Yazo luka toza plus de 15 millions na Kinshasa. A kolesa biso te. So ba mama India wa esenga bato bazanga na mbongo loka ba Moïse Katumbi. Ya mboka mabo chika te. Ba ex président so ba Kabila ba mama Olive Kabila. Aluka na ba problème pamba. Na oki osoki nani vena biso na ngami ngalita chama la pesi misa ke loso même misa ke loso na atana baba na moko ko ka batute. So ngo kaba ye moko fali akaba na ndenge na yende ba bato ba sa osali don na ndenge na.
Maman no sana esimba te toze belé na ville ya Kinshasa. Ko fali yebango na biso 100% na Congo, 99% bakena bazandu. Na Gombe batapia kabaza. Na makampani batapia kabaza. Na pigeon batapia. Bamoteka tomate liboso na lupango na makampani ezalaka te. Bamoteka mapa na makampani. Nguba na makampani ezalaka te. ezalaka te bamu nyonso oluka na batiaka biloko mpona bato okoka mokumba oyo te solo babi penake malade wana pene yindi na Congo yaya oyo afingama na opamba tika na yo yo so kaka ya yo kepesa gouvernement ndenge ezalaka ozwi ya yo yanga fondation na ngai yango oyo napesi gouvernement yango oyo bake oyo nde so bakosala oyo ndi bamikumba wana ekoma moto otiki kuna mpe aolinga balia ekoma problème toza plus de 15 millions na ville kaka ya Kinshasa poso tozwi rs mobimba okoka te makambo wana asala yango asenga mpe baconseil na mwaka asenga baconseil asengaki mpe bayemba na baartiste mosusu atangaki héritier watanabe te atanga wata te wata yembaka bango wata oyemba ye mona na ti biso toza toyemba oyemba wata te ayemba na viene mopawa ayemba na baviene mosusu wana baziyeba nani wata te ayemba na wata te wata oyemba ye moko ekomake ana Kongo ezalaka so osali ide ekomi lokwa yo lokokomi chef bato wana maman wana esimba la wata te okomi chef coutume ya toto ya tembe esimba te soki ayembela mboka ya ndenge moko na la time na ndenge na ye tia wata maman wana te en tout cas kisi njoka tokomi na sika émission na biso yembe moya nabenge bango na kanda bazokoba kaka nga batinanga prison nakotikaka kanda oyo te ya bamauvais souvenir nanga saka tola nasala grand boulot na droit chemin oyo badana boduka batuta tembe nga mpe na fali nga mpe nani kacha fali nanayo kacha fali bobusu bakisi nyoka tokoloba nini ma Sylvie la grâce oyombo nalela ofort motema sidas capital mokonzi bobobola code ya Swede kwa triple B nalela bino nyonso tofo héritier sido hs yo yebi quoi babi super kermesse VIP kala mingi te le 27 juin coronel malade on est aux alatek to sala na tala Sylvie la grâce yebi na lela fort quoi merci na Eli Manana vient na ngai motema geti piana na lela fort le grand Mayas Cashman na ta Belgique na papa na Eliane papa na Ryan papa na Zoé papa na William na lela fort Rico Jenny Chamuna yaya Guillaume Mainyo le mannequin de Paris maître Corée Masamba patron na lela fort yebi Mathieu Dola Deborah Bofando maman nangana lengaka mingi Geneviève Malonga ya tonton Efel Binjuta ya Jeanne Ketalov bientôt la chanson Ketalov clip et Sili merci na sœur merci na Jean-Jacques Pagna Bogar à Genève I love you nzamba batelao Robi vont ma display en couleur na bala l'équipe basina kitoko nzamba batelao maître Blaise Beko 5e coach olympique quoi na la bino surtout fort Mélanie Ilinga ma grande sœur chérie motema America Longer Claude Zola Clarisse Makuntima nalela fort Patrice Kuzolo kuzu yo yebi quoi ya le de ma mukendi merci beaucoup Sarah merci donc ici tu as sisi na tout ça mais il faut pourquoi penda parce que biso ndenge ezabo batu fo boye barake biso ndenge nga boka pamba te nga so na bwaki seke na se retrouver ate nga prendre si yana ale de mayo ono boka sikwaza na Irlande asali compagnie AMC ala mukendi compagnie ya l'accent ka fo chaque jour ko ata kale so pembe kale so propre sengla sika na ayebisa ngo nemisa 87 na bosa na raté tufana ke sika moko ayebisa nga Christine mutu fo sokola 2 fois par jour donc na sepela ka fometi ya donc c'est que ngala sisa na ngaponga mabanga na ngia mingi te na tikela njoka neti ya Shani Ketalov ma grande sœur chérie na bosa na raté to ba petit miki ayebisa nga kisinjora leki na avola la fo brosaka avola na ba ngota na 1997 ma grande sœur ya Jeanne Ketalov abna envola la photo brosse tamno etikala ngati lelo ata na tambo na leva na lala et puis eloko ebisanga suka au brosser au tiema parfaitement on la boîte on no so kitoko ya Jeanne Ketalov ya mon nzembo no méritant ya bana nzembo na vraiment au méritant ya na nga Louis Elubela I love you nzamba tela bino Jika de Genève Janine Kalombo sama batela bino vraiment restez chez vous quoi pour biso ana Congo to tambola biso toza moins bien par rapport même to moi na Espagne na Italie na biso ezo permettre ta tambola en tout cas merci beaucoup na bato tu bolingi Vienjora sans oublier tel Tendai Maboko banque ya Rachel motema ya Rachel Futa président na biso la team asa président biso Ted yo Futa ma pas Ted te ne Futa ma te
Pela Zwaka. Ozwaka. Mais au foot à moi. Nako futa fa. Ah, aussi. Il faut t'aider futa ko. Ah. Biso futa maka pa tedi ngazo ambongo pa tedi nga tu sa su boste. Parce que nazwaka eka matolo. Moi tedi tendai. Nga kasona beli tedi. Siko. Neti passeport oyem da selinga. Mbongo no pa fin de mois tedi. Ah, Sarah. Tedi tendai maboko bank. Mobala mama Rachel futa. Ye wana. Toujours un bon par mois. Bon salaire par mois. Le quand Lelo. Le 20 combien? Le 20 combien? Le 26. Le 26. Le 26. Dans 4 jours. Dans 4 jours. Tokoti parler bandal. Tokoti bandal. Tozako na bandal wana. Bandal na petit parler. Wa munene wana. Wa munene wana. Photos za wana. Na kenda kwa déjà. Photos za kuna da ba 8h, to vandi to zela eti ba 9h30 à la muki akiti. Enveloppe to longwe. Oh, tu futa makande. Na la team. Oyo yebite. Na bi karate. Ba musicien de bana compte wata. Biso to na compte maboko bank. Na ba musicien te. Ba musicien bazwaka na ba onde ezalaka ke. Moi 1000 na biso pena ba ta TV. Fin du mois. Kota kuna. Sarah to banoka na moi au parle. Kasi dans 4 jours. En tout cas merci na Guy Basket. Ya Laura Sokoko PC mbotete. Mana duro bana biso te fa. Jean baba ni ngane mate. Te asola bien. Nga ba biso wali ngane mate. Te mutaibisa wakosi. Mutaibisa wakosi ya Laura Sokoko azaya batu. Prince Bakali, na lo bati. Ngana ebeka feza Prince Bakali mutafa kotio na berere wana. Ndewo be Laura Sokoko ngane yote njorani. Ngaba ngata. Ebo ya Willy Musheni. Mona ete. Koda mboka. Ye utafuta ngati na zo aka chaque jour sur na bengi na jour. Ye salaire ezate. Viens mon sans salaire. Acha so pour salaire pardon. Moi te to le bila pour chaque jour wala. Ai pas ça la carte. Mais tu l'as ni. Non tu le lo so pour na maman malade. On a na brasa. Mon mabe. Mon mabe. So ezaki na salaire à fin du mois mais euro dose la ka enveloppe. Otumi sete. En tout cas Willy Musheni na bosana ikenza. Koda mboka. Malade wana yepa na ete. Bibi sidumbi ya dudumbi sinzama batela. Oh bébé c'est dumbi. Ya dudumbi. Biso to pesa na sombote. Korodae. En tout cas merci. Passa ce mukeni long jamba Christophe Mbenzo. Nili musomba kaluchi nzama batela bile malade les amabe. Restez chez vous nega mingela bazoloba. David Mondial tueur de Lyon, restez chez vous parce que Tabalo Nantilant a resté chez vous. Prince Yaouli, papa social, restez chez vous. Ouais, Prince Yaouli, papa Versace. Papa Versace. Versace a solo. Il y a solo le papa Versace, j'entends que Versace au Karine, mon compte, j'entends que ma mère va s'engager sur la confiance. Te wanate. Wanate. Wana mabe wanate. Il y a bien Versace à solo. Il y a les papa la gomme atambola na ngwa tongo boye Versace. En tout cas, merci dans les mystères. Jika Jires Kandolo. En tout cas, merci non. Il y a ça que Richie Wata. Na voix na son union surtout atianga kana la kana mba. Pardon. Na ola ngamote kubanga. Te ola na pacho. Pacho wa? Refite. Oh! Oh, bon micro. Refi oso ba jenda ne kuna yaza Maria oso jenda te. On va no Diego oso mo site. Ah, refi oso ba jenda ne na. Bon, c'est que wana faut boss pandi. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Là, c'était Kissinjora et nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Et na pesa pe bayangati pour biso comment vivre mingi pe na bayanga wana basunga biso héritier kiaba motema ya chéri o na pesa bambote place ozali vie nanga gi Roger Matondo na moni bongo na mopandi ya Turquie Joël Koufle na moni Sendulu Bilele na moni Safi na moni bate belé bana Turquie nyonso to boza ko benga tola tozo bozela kaka tozela mopepa mabe o satana cheli biso na monde leka concert ezali to fixer date to robeta concert na biso bino ko tu faut bosepela parce que bon ozona ba générique bon ozona mi ange mi de mota moi katikati ya banzembo boyo kango to robetela bino yango concert ezali et bato bosomba ba bien na bino bobomba ba bien na bino parce que concert ezali na pesi mbote na Maman Pasteur Olga Nzanza na pesi pe mbote na oncle Oscar Leta na Moshinda nani susu Amelia Moeba motema Orlando Domingos na bosani nani susu viens nga Fiston Bulldozer depuis Paris Fiston Bulldozer depuis Paris so na baraki opete faute nani susu na bosani te ba kombo ezo ya te nalinga bino mingi na sepela na bino émission na biso lelo so bomoni ba image aboye pour David Mwenga na bokasi na ye en tout cas un grand merci à la prochaine émission.